Bonsoir, bandeko babolingo, mbote esika bino banso bozali, bozwami na poko ya lelo. Ezali wa bino ndeko babe masombo, nazali kolekisa message na butu ya lelo. Na poko ya lelo, nakanisi mwa mikolo ebele, tosololi te, paske nzoto ezalaki malamu te, nakanisi bandeko mosusu pe baza komona ke mongongo ezobima malamu te, moye na meka kolekisa ma message ezalaki te. Ndelo nasali ba effort mwa muke po na meka komobilize bandeko na ngai pe na kopesa programme ya marche na biso ekosalema le 11 décembre na pokwa place Stalingrad. Bandeko nyonso baza kolanda ngai bameka kokota tosolola soki ozali na likambo ya kobakisa omeka kobakisa sur place na biso ensemble. Donc lelo direct na biso tozali thème na biso ezali mobilisation pour la marche du 11 novembre 2019. Donc na actualité ya mboka ndenge makambo ezali koleka. Bonsoir ndeko Gilles lenga place ozali mbote esika yo ozali. Bonsoir na bandeko nyonso bazolanda nga. Donc journée ya le 11 programme na biso ezali boye préfecture ya Paris et totindelaki bango programme na biso pona kosala marche de protestation po ya kosolola na Félix Tshisekedi oyo azali koya na mboka oyo. Cela veut dire biso ba oyo tozali d'accord te na ba accord oyo asinyaki na Hippolyte Kanambe na ndenge komba na biso ekomi divisé, tokomi komona bandeko oyo bazali kosoutenir ye bakomi komenacer quand même batu kofinga et puis ba oyo baza kolinga kosoutenir ye te par rapport ya mutu na vision na ye bazali Congo tozali ya kokabwana. C'est pour cela biso to préféré na nyonso wana tomeka ko rassembler beaucoup du monde derrière la République démocratique du Congo, kokende ko dénoncer et puis kokende ko expliquer Félix Tshisekedi que non, les accords que vous avez signés na Hippolyte Kanambe ezali nini olingi nini bozosala nini par rapport ya intérêt général ya République. Mboka ezali ya biso nyonso, mboka ezali te ke ya bango la famille Tshisekedi ube na batu oyo bazali kosoutenir ye. Mboka ezali ya biso nyonso. Esengeli makambo oyo ba politicien na biso basalaka na nkuku biso pe toyebaka parce que liwa pe ezalaka okufa lelo pe otikeli biso ba makambo ebele mosusu biso toya couper na sima mais toyebi nini oyo sololaki te. C'est pour cela biso tokokende ko manifester mécontentement na biso na par rapport ndenge aza kobatela Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. Biso tozo fongolela ye maboko na lolenge oyo na lobaka mikolo nyonso ke soki biso nyonso ba Congolais tolali tolamuki tolobi keno tobengana na bapaya na kati ya mboka na biso na ba oyo bazali kosoutenir Félix Tshisekedi na biso ba oyo tozali koboya lolenge te Félix Tshisekedi azoki pouvoir na ye na kobatela Hippolyte Kanambe na bapaya nyonso oyo bazali na kati ya mboka tomeka kose réconcilier tokende kobengana na bapaya totala makambo ya mboka. Mais esika wana nde namoni bato bazali kolinga te moto na moto akangami na position na ye. Mais position oyo toza kokangama na yango ezali kopesa avantage moko te na peuple congolais, ezali ko désavantager biso par rapport ya banguna oyo bakoti na kati. Bino moko boza komona le jour au jour bapaya oyo baza komibenga banyamurenge bakomi kosala pe lolenge biso tosalaka kosala ba déclaration pona intérêt na bango na mboka oyo ya bango te. Nyonso wana ezali kolakisa ke biso ba Congolais toza matire te. Bapaya bakomi kosala ba revendication na mabele oyo ya bango te po babotola biso. Mais biso na biso ba Congolais toza na étape ya kofingana ya koswana. C'est pour cela moi je me suis dit non, moi je dois être au-dessus de tout ça. Au-dessus de tout ça c'est quoi?
na kobengisa ba Congolais o ba na muro mboka oyo bazali kolinga mboka na bango ya tendance tout confondu ke to sangana to kende esika Félix ya kozala na ba banderole na biso na ba déclaration na biso to kei ko déposer yango ke to biso ba Congolais tolingi boye te tolingi te ke non ko signer ba accord ba soda ya ba pays mususu ekota na déjà na kati na mboka na biso déjà tozaka na déjà na bango ebele na tokoki kobimisa bango te mais tokoki kobakisa lisusu ba mususu te wana ezali ba revendication oyo ngai babe naza koloba ke non je ne suis pas d'accord na ba signature ya lolenge wana soki kulutu Félix Tshisekedi asalaki yango ezali malamu te wana ezali revendication na ngai donc makambo mosusu nakoki kende pe ko déposer memo na ngai epai ya Félix Tshisekedi esika koyaki na lolenge ozwaki pouvoir na yo na ndenge tokomi kokende esengeli ozonga epai ya bandeko na yo ba Congolais po tosangana tobengana Hippolyte Kanambe olie obatela Hippolyte Kanambe oyo azali ennemi ya bandeko na yo nyonso mutu oyo asilisi bandeko nyonso na koboma pona esengo ya kozala président yo zali kobatela ennemi ya peuple Congo wana ezali ba revendication lokola ya ngai na kokende pacifiquement na marche tokoorganize yango le 11 na esika babengi place Stalingrad na métro Stalingrad na kanisi bandeko nyonso bazolanda ngai bakoki ko se rassembler oyo tozali na mêmes idées oyo bazomona ke toza mêmes idées te ce n'est pas la peine koya kosala désordre et puis monopole ya violence ndenge nazokolanda ba vidéo tokotala na Paris boye na boye mutu aza na monopole ya violence azalaka te keba na mutu oyo aza kobatama aleki mutu oyo aza komonana yango wana nazosenga na bandeko na ngai nyonso bokeba ce n'est pas la peine parce que yo zali ko soutenir Félix pour ya ko empêcher droit ya ba Congolais mususu po bazali ko soutenir yete na ba idée na ye non ezali kozanga opposition non beaucoup ko faire taire batu nyonso te ne c'est pour vous dire que batu mususu na mukilizaka toujours mibale soki yo ke na gauche ba mususu boko ke na droite soki yo ke na droite ba mususu boko ke na gauche donc cela veut dire o eza moment moko ya bana ya Congo bosangisa mayele po botala intérêt général ya République démocratique du Congo yango wana na sengi na bandeko na nga nyonso bazolanda nga awa na minute oyo nazali kosenga na bandeko na nga ba Congolais programme na biso ezali bo le 11 wana na 13h30 ba matériel nyonso oyo ekoki ko animer marche na biso ekozala déjà wana tokozala na camion munene tokozala na ba musique ba makambo nyonso ekozala déjà près na 13h30 départ na biso ekozala na 14h na kanisi distance na biso na place Chilombo akozala ezali musika mingi te batu bayebi Paris malamu bamoni place Stalingrad na métro Stalingrad ligne 2 ou ligne 5 bokiti bokomona parc moko babenga parc place Stalingrad biso na bakamion na biso tokozala na kati wana tokozela bandeko na biso nyonso oyo baza na besoin ya marche pacifiquement sans non violent naza na posa ya violence te naza na posa ya kokende prison te naza na posa ya kotika bana na ngai te naza na posa oyo amoni ke marche place babe azali esepelisi ye te kende esika yo olingi po soki place nga na ali oye na violence tokosalela o violence ya koleka oyo ya yo biso toza koluka Congo tozoluka mbongo te e naza kointerpele bandeko nyonso oyo baza kosala bavideo bakouta Bruxelles ici c'est Paris soki boye na violence bobima ndambo alors ce n'est même pas la peine ya koloba oh tokomona na Paris te biso moko to na Paris atolobi tolingi na biso violence te nyo toza ba Congolais tozomona eloko tokobomana te il faut koyebaka ke bino bato bozo soutenir Félix nde moto asali ba Congolais mabe parce que il n'était pas élu bakenda ko signer ba accord na diable oyo Congolais alingaka ye te comme yo
ozali kosigner diable na moto congolais alingaka te yeba ke bakongolais bakolinga yo te. C'est comme ça, eza logique. Eza te ke tokende à gauche à droite, non. Eza makambo ya solo oyo nalobaka. Même nga ndenge na minute oyo soki na signé contrat moko na Hippolyte Kanambe nakomona bakongolais to bakosuta nga na faut pas pe babandi kobeta nga na nzela. Alors oyo Félix asalaki esepelisaki motu nyonso te. Alors yango wana bato batandaki kutlame balobi azonga na kati ya famille babenga na Hippolyte Kanambe. Mais esika wana bino bato bozali kokumisa Félix pe bozali kozala nzinga na Félix bozali kopesa Félix mayele ya malamu te. Bokomi kosalela etia lelo na moma bino moko boyebi. Et puis Félix, il est conscient makambo sala que ça ne marche pas dans notre pays, mais azo lingate komikitisa. Que le pays ça ne va pas. Azo lingate komikitisa vis-à-vis ya bandeko ba congolais, tozonga ne tozalaki tobengana no bapaya. C'est là où ba congolais bazo komona ke ndeko azalaki azali pe na sentiment ya malamu te vis-à-vis ya ba frère na ye, vis-à-vis ya mboka na ye. Il faut quand même place mususu ovandi olobi yo moko otali conscience na yo sali olobi ke non eloko na salaki bo peut-être na yaki na idée na sali sa bandeko na nga esimbi te tika na zonga na nzela po tozonga tobenga na bato oyo parce que zo simba te nakanisi d'ici décembre bokomona ndenge makambo ekobana ko kende na lombangu ndenge tokoyoka bangunungu ndenge koleka bino moko bo comprendre parce que biso tolingi sukolo barate bien avant donc ekosala bien te biso toyebi ki d'ici décembre mboka na biso kozala malamu te yango wana nasengi na bandeko na nga nyonso bakongolais bazolanda nga la nuit porte conseil toza bato ya mboka moko tozali bakongolais. Alors ntango yo okomi na esika mpona kosauve bandeko na yo olingi kozindisa bandeko na yo ezali malamu te. C'est le moment tozosenga na bato oyo bayaka pembeni ya Félix Tshisekedi soki azoya na Paris mpona kosengela bato wana basanction na bango elongo, c'est même pas la peine. Soki ozoya na Paris mpona koluka libération ya liberté, libération ya peuple congolais na territoire nango ekozala na esengo bato bakobetela o maboko. Mais soki ozoya kaka mpona kobebisa mbongo ya Congo po bolia bolala na bahotel bosala bavi na bino comme des mafioses eza esengo te mpona biso bamosusu. Po biso bamosusu tozosouffrir, tozolala, tozolamuka, tozopense ndenge tozokomona bandeko na biso bazali kokufa butu moi, tozokomona bandeko na biso bamai kuna na babembe na bandeko nyonso bazali kuna na barega na bamushi ndenge bazali kokufa butu na moi. Mais bamosusu bazosala feti esika oyo bandeko na bango bazali kokufa eza malamu te. Yango nasengi na bandeko nyonso oyo bazali kolanda nga marche wana ezali marche ya violence te, ezali marche ya kimbanda te. Tozosala politique na Félix te, toza kosenga nde na Félix to libere mboka na biso. Nalobaka toujours ke aza na mwa eteni ya eloko moko asimbi oyo ekosala ke to libere mboka na biso soki azali na bonne foi. Eza problème ya bonne foi maintenant. Osalaki biso numéro na yo ça va to consommer yango, mais tozosenga na yo to libere mboka na biso. Ekozala esengo mingi que osali biso numéro et puis on continue kosala kaka biso ba numéro, c'est pas bon. Yango wana nazosenga na bandeko na nga nyonso bakongolais bazolanda nga vraiment boya ebele parce que nasengaka bakongolais boya na bamarche, ce n'est pas dire que naza kodéranger bavi na bino, non. Naza kosenga na bino bakongolais boya na marche po borevendiquer badroit ya mboka na bino. Bino nde bozali korepresente bandeko na bino oyo baza na mingongo te, baza na mingongo koloba te, baza na makolo ya kotambola te, bazali na force ya kobeta te, mais bino awa libanda nde bokoki kosala mosala wana. Yango naza kosenga na bandeko na nga bakongolais, naza kosupplie bino Chilombo Akoya le 11, le 12, le 13. Faisez quand même quelque chose. Mobilisez-vous. Venez très nombreux. Ce ne sert à rien que tu na bino. Ou bien, ngana sala rappel au la batu nyonso. Toujours abusé nyonso 70 €, 90 € par jour. Mutaliga moninga na pota zate. Mais pourquoi nga lelo ngai na kotika 90 € na nga na sacrifier na journée na nga moko pour la République ya mboka na biso, pour na makambo ya mboka na biso. Lelo yo soki toza sunenge tozalaka te Congo ekabwani, même ataba
90 euros na par jour ozasu na valeur te okose retrouver te na kati ya mboka na yo yango wana nazosenga na bandeko na nga nyonso bakongole bazolanda nga oyo mpe bakopartage émission oyo boyebisa bango ke babe masomba siplie bakongole ke le 11 na 13h30 na place Stalingrad tokoorganize marche ya protestation ya makambo nyonso oyo bino bomirmiraka sur Félix Tshisekedi lui-même sera ici à Paris boya bo revendiquer ba droit na bino Congo ezali ya famille Tshisekedi te Congo ezali ya tribu moko te Congo ezali ya bakongolais tango mwana moko ya Congo azosala bino mabe bakongolais nyonso bosangana bokende komona ye boye bino tolingi te tolingi awa te tolingi boye na malembe nyonso ya kofinga te ya kobunda te bamona ke bakongolais baza na mature je comprends tokoki kobimisa force na biso bakongolais te tobimisa force na biso na barwandais oyo bayibi biso mboka pendant 20 ans bapie babomi biso force ya kobunda emonanaki te mais lelo nakomi komona bato mosusu bazali kosala bamission ya menace et quand on avait besoin de menace na force na bino wana to menacer barwandais tango tozo kobunda na Paris à gauche à droite kolanda bango à gauche à droite mais bobombanaki pourquoi lelo bokomi kobimisa force na bino vis-à-vis ya bafrère na bino na basere na bino c'est pour cela nga namoni ke force onga nazali kobimisa yango tango mopaya nakobimisela yango Félix te j'aimerais bien nakende komo manifester pacifiquement donc nakomeka koyamba bandeko soki temps ezali na silisa kosala introduction nakobanda koyamba bandeko na ngai nyonso oyo balingi baparticiper awa je n'ai pas besoin ya kokende kobunda entre biso na biso donc naza na besoin makanisi na biso bakongolais tokutanisa yango mpo tolibere mboka na biso ce sert à rien ya kokende kosala bavideo ya bamenace tokosala bino boye soki boye ekomi boye te ezali mboka na biso nyonso toza na droit soki tosepeli te soki bino bosepeli oui bovandi boyoki biso mais tomonaki quand même maréchal Mobutu abanda konyokola biso nyonso tomonaki teke no d'un côté bangala baza kochecharne na bakongolais non eloko wana nde ezali kobebisa mwa mingi kote ndenge bozosoutenir moto na bino idéologie na bino ce n'est pas comme ça tomonaka mpe bapays mosusu oyo tomonaka mpe bato mosusu bazwi pouvoir na lolenge non ezalaka bamenace verbale boye te kosala bavideo torevese ke tolingaka mboka na biso te torevese ke toza batribaliste torevese ke non congolais derrière l'argent il est rien parce que bato nyonso bayebi mabe o Félix asali mais nazokomona bato bazokoka koreproche Félix te kobakisela ye mayele na esika wana oui ososali mabe maintenant il faut tokende na nzela boye non bango nyonso bakomi kobetela ye maboko parce que bayebi ke asimbi musuni na maboko mais c'est grave pour la biso congolais c'est grave pour la biso congolais nous devons quand même évoluer tovanda mpe tovandi mpe na bamboka mpo topona mwa mingi tosalaka mpe bamisala tokosopaka mpe babulu likolo ya ba 200 euro ba 300 euro te ozo comprendre neti ngai napesaki ide na ngai nalobi mokolo oyo Félix Tshisekedi akobanda kobundisa barwandais na lolenge biso bandeko na ye bakongolais tolingaka kobunda tobengana bato tolibere mboka na biso na kozangisa te kobakisa oyo ya ngai mayele ya moke naza na yango ube ya ngai force ya moke nsima ya ide wana parce que l'objectif na biso oyo tobimela biso bato ebele bayebi biso ezalaki tobengana bapaya oyo bazali na kati ya mboka na biso objectif na biso ezalaki te ke tokeluka mbongo tobanda kosoutenir bato mpo tozwa mbongo non objectif na bato oyo tobimelaki surtout biso oyo tolobaka makambo ya Congo objectif na biso ezali tolibere Congo nous ne soutiens pas de gens toza kosoutenir idéologie ya soulèvement populaire barwandais na bato nyonso basalaka bakongolais mabe bakende
nde idée principale ya combat. Un peu changement de mentalité, changement vraiment de mike ndenge mbino bomoni depuis combat ya moi changement muke na poto ekoti na communauté na biso moi ba congolais ba komi na moi ba valeur moi bana na biso ba komi kende moi ba chik wana nyonso ezalaki moi lifuta ya combat yango wana bitumba na biso ekoki ko continuer mais soki komi ya biso na biso ba congolais to banda kokane bamosusu baza kofutaka bambongo mpo bamenesaka bandeko mosusu bamosusu bakomi koprofite na nsima ya masolo ya mboka mpo bakende kosoutenir balidere na bango bazwa bambongo bamosusu bakimi komba bakomi kokreye baparti politike mpo bozwa mbongo nanu kongo ezali libere te ipolitika nambe ye moto aza kopilote ti lelo me bandeko oyo bazosoutenir ndeko félix bayebi ke ti lelo ipolitika nambe moto azopilote mboka na biso mais il fait semblant il y a soutenir Félix que voilà Fachi Béton Boinabo en réalité boyebi na bino vérité que Fachi Béton na Hippolyte Kanambe ça ne colle pas mais bolingite bovanda botika kaka bongo evanda nango kaka bongo pour bino bo satisfait mitema na bino bongo ba mususu siko yango wana nazosenga na bandeko na ngai vraiment na monopoliser parole te on a besoin kobenga à participer na émission ndenge tozali ko mobiliser ba congolais bobima ebele na kati ya bokota ebele donc bokota ebele et puis bo partager. Merci beaucoup, Bandeko Nyonso. Merci Bandeko Nyonso pour obtenir un message. Ouais. Donc, merci beaucoup. On a posé à Benga à partir il y a téléphone nangai na koki koyamba à partir il y a ordinateur ndenge na vandika kaboye. Soki bobengi ekozala esengo mingi. Merci Sam Sadila, merci de konanga Sam Sadila. Napesi yo mbote Baron Manoka Guy, napesi mbote nandeko Bijou Yala, napesi yo mbote Martin Mapata, napesi yo mbote esika ozali ndeko bandeko mosusu nazo ko continuer live na pesi mbote lisusu Noël de bonne manière c'est mbote esika ozali ndeko Sam Sadila na pesi mbote Théophile Mbala. Bonsoir mon frère Théophile Mbala. Merci. Bon, c'est quelques amis. Batinde Libso ba message. Na pesimbote na Didier Makoyo Mbote Esiko Ali. Bilo Miguel Mbote Epaye Ozali. John Marc. Bonsoir, Esika Ozali. Ndeko José Mbwaki, bonsoir. Milor Ngolomba, bonsoir. Ricky Lemiala Mbote Epaye Ozali, mon frère. Oyo alingi kobenga akoki kobenga sikoyo na esika oyo obakisa moi eloko oyo zangi epai na ngai parce que ngai na komi kosenga ba congolais toza na bolingo mingi par rapport à mboka na biso parce que mboka ndezo sala biso lelo tozala Congo nde yango ebimisa biso soki to lâcher Congo to komi kolanda batu bakoleka mais okuzonga lisusu kati na kati ya Congo ça sert à rien to bomana likolo ya batu bakoleka to kolisa idéologie to kolisa bongo to vanisa mayele pour tout garder eteni ya mabele nzambe apesi biso que
ke tozongisa tokende na ba haine ndenge nazo komona ba video za kosalema kirikiri bokobeta batu bokosala boye na lobi na bino le 11 bitumba ekozala na Paris te oyo amoni ke akokota esika wana kokende koyoka oyo boyokaka toujours mais il y a rien qui se passe kende oyokana na malembe. Nous sommes au courant, même il y a des délégations ba avion zoya na batu bakoya kokota po sala etonda na toyebi ke enregistrement bazo senga batu ba carte d'identité po boya koyoka. Ce n'est pas grave. Mutu na mutu asali choix na ye, mais tango ozo sala choix na yo, est-ce que ça choix ya malamu? Osali yango po lobi tozala bien ou pas? Osali yango po obikisa kaka poso na yo, ou bien osali yango kaka po na sentiment tribal, ou bien ya kosepelisa kaka nzoto bamona yo kaka ke ozalaka wana. Non, basalaka makambo ke esepelisa mokili mobimba. Tosala makambo tosala pona ngai babente na osala makambo pona batu nyonso ba congolais nyonso. Soki nga na échoué place wana, cela veut dire ba congolais nyonso ba ko échoué. Soki nga place yo nazali na gagner, cela veut dire ba congolais nyonso ba gagner. Mais nazo komona ba ndeko mosusu bazo sala makambo pona ba intérêt na bango personnel, y compris l'homme qu'on va manifester le 11 oya koya awa. Asali makambo pona intérêt ya ye moko, parce que soki ezalaki makambo ezalaki pona intérêt na biso nyonso, Félix Tshisekedi na lolenge azwalaki pouvoir wana, soki eza pona intérêt na biso nyonso, il a asali quelque chose pona Congo. Juste kaka le clé qu'il a. Omoni bokomona exemple oyo nazopesa bino ke Félix Tshisekedi il a quelque chose ke biso na minute oyo tolinga te, soki tovandi totie pression, il va sauver notre pays. Parce que bakoyamba na France awa à qualité de président de la République. Malgré biso moko ba Congolais toyebi ke eza nango ba mafia na bango basarajaki po ekoma bongo. Mais mamindele bazozwa ye ke président ya mboka wana. Mais soki abimisi mona ye etant que président ya mboka wana po a sauver biso ba Congolais, a sauver mboka ya bakoko na ye, mboka ya bana na ye, akoki kosala quelque chose. Même 10 mois ou 12 mois, Nico Sala a quelque chose. Mais non, jusque-là, n'a évité et l'oko nini yaza kozela pour libérer la République démocratique du Congo. Mbongo pe assez azoui. Ba mbongo tu bozo ko ba 12 millions, so ba 15 millions, ba millions so bima. Na o tu bazo tambola, bazo ko partager, muto ko sabinote. Et puis depuis à côté wana to yebi salaire na yete. Bazomizuela kana ndenge bazomizuela wana, cela veut dire nyoso yazana ngo besoin assez komi nango. Mais peuple zosenga libération totale ya République démocratique du Congo. Na mo mikolo ya vandi na ebonga wana etaki président de la République bakobenga ka ye lisusu teke Félix Tshisekedi non assez komaki président ya mboka wana bakobenga ka ye toujours monsieur le président de la République démocratique du Congo. Ata lelo alongo a démissionné à Bengani politique Kananga, ça dit tout, il sera toujours payé comme président de la République démocratique du Congo. Alors, il a toujours l'avantage étant qu'ex-président de la République démocratique du Congo. Mais pourquoi Azoko Lingate Keto biso ba Congolais peut jouir na bomengo ya mboka na biso, na ba honneur ya mboka na biso, na ba sentiment ya mboka na biso? Tozalaka kaka mikolo nyonso kolelaka koswanaka mikolo nyonso tozali mpe batu, tozali mpe bekelamu ya Nzambe, toza na posa mpe ya pe toya kotika mutu te na mokili oyo, mutu na mutu ayaki mpe asala vi na ye. Mais Congolais vinde bato ya mokili bazopekisa asala vi na ye, ezali likambo ya kokamo. Yango wana nazosenga na bandeko na nga ba Congolais, soki vraiment boza kolanda ngai, c'est le moment bobima ebele bokende koyebisa Félix Tshisekedi oyo bozali na yango posa. Biso bato ya kobongisela bino esika ya kotambola, ya koloba, ya koyemba, ya kokoma. Soki okoloba te, okofinga te, okosala eloko te, koma mukanda na yo. Okomi mukanda na yo, oye, ben c'est pas bien.
ngai lettre na nga oyo nalingi na pose ekoma epai ya Félix Tshisekedi otikeli biso yango biso tokokomisa yango ata bataliba bakoloba ke biso okusa yango ngai nayebi ndenge nini Félix akoyamba mikanda na bino nyonso ngai mpo ngai naza mutu na ye na mbongo te soki lelo okomi mokanda na yo oyo kotikela nga yango oyo otikela nga babe komisa yango epai Félix Tshisekedi kokoma nayebi ndenge na kokomisa yango mpe bango mo bayebi nayebi nani na bandako na bango na bana na bango na bafamille na bango na mokanda efo koma vie komisa yango soki ekomi te yo moko oyebi o petit babe na kokomisa yango akotanga yango pour eza circuit ngai nde nalingi circuit wana te ngai nde naboyaka makambo wana ya circuit po circuit wana ngai nayebi yango kodecortike yango A à Z mais bino nde boya komanifeste awa na Paris tolingi lisusu te bavia bacircuit oh non bacircuit moko boye bovivaka bien ka groupe wana ka nde vivaka bien groupe mosusu botalaka yango soki ndeni non chez moi ça n'existera plus je préfère tozala biso tout bien mais yango nazosenga na bino bandeko na ngai boya ebele le 11 à 13h30 à la place Stalingrad. Soki bokomi wana boye na maloba na bino, boye na ba revendication na bino, boye kotia pression pour na mboka na bino. Biloko mosusu po bozwa ngo, il faut pression. Mais Congolais alingi pression te. Congolais alingi avant na ye na ban, ba beteli discours ondenge tozoyoka ke o bokokota bokotuna mituna non eza nango masonge baningi nde balakisa kaka ke non batu diaspora eyambaki Félix na Paris c'est tout il y aura pas ni question échange Félix Tshisekedi na aucune personne na kati ya sali wana nga mutu napesi bino information eloko moko osalema te akoya asali mwa discours na ye soki akosala nini après babimisi ye bambila France bakee na ye c'est tout bokoya ana bobeti maboko kaka ndenge bobanda kobetela Mobutu maboko bobeteli Mzee Laurent Désiré maboko bobeteli Rwandais Hippolyte Kanambe maboko kaka bino bakongolais lelo oyo bokobetela Félix mutu oyo asali bino kanai ni kanai wana bozomona yango lisusu te bokomotala baintérêt na bino personnel sikoyo soki lobi esimbi te Félix na bato na baaccord na bango wana bokosala ndenge nini mpo bosi bopesaki deja baposition na bino ke non tolingi na biso Congo te tosoutenir nga Félix unasengaki na bakongolais nyonso nakanisi batutu mosusu bakanisaki babe akomi kolabo banini tosangana ntango akoya oui ndeko Gustave bonsoir allô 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 c'est là na rappeler yo allô allô ndeko akei nameka korapele ndeko tomeka korapele ndeko Gustave anisa aoyamba biso Allô, mon général. Oui, bonsoir ndeko Gustave. Ah, bonsoir général Babin. Ouais. Boni okuna.
Ouais, c'est bon, on a balance vraiment, c'est bon, tout ça en ligne, toujours dans émission vraiment directe. Donc, les 11 vraiment présents, c'est aux Alawana, aux Alawana. Parce que jusque-là, beaucoup on a dit que les gens toujours occupés. Oui. Jusque-là, ceux qui, ils ont lancé la page générale, leader, on a dit ça, côté en ACT. Beaucoup on a dit que les gens occupés. Ceux qui ont l'image qui est président de la République, oyo babengi Félix atambola mboka ebele be rendez-vous tokomoni na kingakati tokomona bafoto ezotambola ye wana na roi manitu na bango akepesa rapport alors qui est le président de qui te général soki tosiki bamboka wana toye na bamboka oyo kotoyo parfois tokoma néglige mpona oyo bango basali non non peuple congolais toujours aza na souffrance. Peuple congolais a la force de libération totale. Peuple congolais, au Bazolanda. Biso de tout ça, un mot aussi à dire. Nous avons fait par exemple, nous avons membre engagé à DC, démocratie chrétienne à Dieu Nongala. Où est monarchie, où est l'histoire à Dieu Nongala. Le président n'a pas violé, a violaté. Ils ont la cause de Moko Oyo. Batouana Kingakati, Basalaki, président Dieu Nongala, a la condamné. Oui, vous faites une libération emblématique. Vous d'initier la prison. Est-ce que, à ça prenant, à ça vraiment libéré, même à mon idiome Nongala, qui est à Télémi, à Taliboso, à sa meeting, Moko Boya, à sa programme Moko Boya. Pourquoi? Vous limitez ma droit à Moko Boya. Un monsieur qui a lutté pour la démocratie de ce pays. Un monsieur qui s'est sacrifié. Après, vous savez que notre pays, les autres ont libéré, vous n'êtes pas libéré. Président, je ne suis pas d'accord. Non, il est président. Non, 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 non. Parce qu'il y a un peu de rapport et pas Yanani. Qui dirige qui? Biso, Tozalawana. Seul Babouma, Biso, les 11. Tozalawana. Pour ce Congo, pour la libération totale à Congo. L'on le bagage, mon général. Merci, Losako Ndeko, Mutarobouma Moninga, Azalité. Tant que tu na posa to boma Rwandais, mutu moko te atelemaki na kanisi wana nyonso poza kolanda ba video ezala ngo bilobela biso tokosala musala oyo peuple ezali kosenga tokosenga ba revendication na biso nyonso tokotambola pe kimia mutu na mutu akozonga na ndako na ye na kimia na ye nyonso pe Félix Tshisekedi akoyoka message ya peuple c'est que biso tolingi nde aya ko rejoindre peuple congolais et sika peuple makambo oyo peuple azali koluka tozala posa ya kozala intermédiaire ya peuple Hippolyte Kanambi ya azala wana lokola aiguille ya montre non ozoko kitaka ozako mata ozoko kita ozako mata ça sert à rien maintenant le problème est kozala kaka le 11 nde ba congolais ba répondre na invitation. Ceux qui ba congolais ba répondre était na invitation de Bonangai et kozala malamu te parce que ngai nazali kosenga na peuple congolais à Paris. Je sais que les Parisiens m'écoutent. Na yebi naza bolole te kena le kana lobi na yebi balobaka bango moko kena nubaba lobi te tokosala eloko te. Ça c'est eux-mêmes qui me le disent. Ce n'est pas je vante rien, mais j'ai confiance au peuple congolais de Paris. Bakoya ko répondre Félix na ba acte na ya sala ki bango parce que ce pays là Paris France c'est ça qui a fait que les combats est à la combat le long du monde et tant que France était les maquis nde makambo nyonso ya Congo et se dévoiler na mokili mobimba c'est tant que France et lobby non stop na massacre na makambo nyonso zoleka ba congolais ya France ba boyi nde c'est là où est déclenché que même Hippolyte Kanambe a commencé affaibli. Mais les lots oyo soki Hippolyte Kanambe aza kopema na kingakati aza kozwa pe na mupepe ya Congo encore lisusu c'est parce que na kati ya mboka na biso ba traître basilité. Mais comment mutu oyo asali bino mabe boko protéger et comment mutu oyo abomi bandeko na bino yo mutu komi mukonzi na biso au lieu de venger ba frère na yo ba kufa ba Matungulu ba Floribert Chibeya ba Cédric Nyanza ba Rossi Chimanga mais non je ne peux pas finir dans le passé aujourd'hui
Liwaya, Chimanga, Russie, et comme il est passé, Floribert Tibé a comme passé pour Nabiso Batotikali. Arma Tungulu a comme passé, Yabiso Batotikali. Mutu Oya Beta qui dit Banga pour faire réveiller le peuple congolais qu'il n'est rien. Aza Mutu Loko la Bino, Napoto et Salamaka, Mendekwatika Biso. Mais le frère qu'on a marché ensemble. Félix Tshisekedi qu'on a marché ensemble, il n'a rien à me contredire. Après les marches, malgré tout vent mais toujours mais la masanga ensemble, ce n'est pas lui qui va nous faire du mal aujourd'hui. Mais voilà. Nazo, ça saigne dans mon cœur, mais moyen moutoua mon ango, et ça n'angoti. Omoni, à la rabablo, on sous au senti na bachar de poule, au mon frère na bino moko, au bana ko vivre na ye, jo kazala ki traître. Et en dépassant ça, en voyant même le frère combattant, nous avons fait de 300 km de pied ensemble de Paris-Bruxelles. Bato mususu ba beta biso ba gaz lacrymogène pour le Congo. Tokota ba prison au moins 3-4 fois. Tokota ba commissariat presque chaque semaine. Ba kombo na biso ko benda biso ba ADN pour le Congo. Tout le monde va changer du coup parce que eloko toluka ki yango wana mais eloko toluka ki to boité congolais comme président mais a comme président na lolenge nini voilà na lolenge nini na lolenga ko pesa ka rapport et pas ya mutu oya sala bino mabe ata bino moko ba congolais ata bino moko bozo na boité mutu azanga jamais kozanga esika na lobaka toujours hein, Kimbangu azali mutu oyo abotama pona biso nyonso ba congolais pona bolamu na biso ba congolais mais azana source na ye soki toke kuna na bankamba na ba na kati ya ba na kati ya ba Congo kuna na baluozi okomona source ya Kimbangu ezali mais ce n'est pas dire que ezali ya ba Congo kaka non azali ya biso nyonso mais fierté pe ya bandeko na ye ezali mais oyo biso tozo komona ekomi komona ke ekomi ya kimotema mabe ya koboma ndeko na congolais likolo ya intérêt oyo ezanga mutu na makolo parce que lelo oyo makambo nyonso Félix azali kosala ezala ya malamu ezala ya mabe congolais kondima yango te tant que azomona Hippolyte Kanambe azali kovivre et puis Félix akenda korendre visite azopesa ba rapport congolais komona yango flou ata lelo Félix atongeli biso Bacheraton na Congo congolais akotikala jamais kondima Hippolyte Kanambe amona kaika kaboye bazoko protéger pa ya frère na bango. C'est là où que bandeko oyo bazako soutenir Félix bazako memela ye ba rapport à malamu te ba conseil à malamu te parce que ezana batu oyo bazali ko souffrir tant bazomona Hippolyte Kanambe azako tambola azana ye à l'aise mais bango ba perda batu bazako zela ata batu wana bakozonga ka lisusu te bazako zela ne fils que justice et salema pour mitelo na bango ikita balela bakunda bandeko na bango yango wana lelo naza kosenga na bandeko na nga nyonso ba congolais oyo bazali kolanda nga à gauche à droite voilà. Message ya lelo eza message ya amour ya mboka ya kokanisa mboka kokanisa na tango kokanisa mboka nde yango ekopesa makasi ya koya le 11 au manifester massivement là où Félix Tshisekedi akozala pona kolakisa ye oyo ya azali kosala bozali d'accord na ngoti mais soki ovandi na ndako na yo ovandi na ndako na yo olobi ke babe na ndeko Gustave Manoka akokende tokozala kaka biso mibale misato ekozala sans impact ba mokili mobimba na ba français na ba les communautés internationales ba komona ke makambo Félix azosala bandeko na ye baza d'accord na yango mais soki bobimi ebele la communauté internationale ba komona ke non ce monsieur n'est pas d'accord avec le peuple congolais. Ils sont à désaccord. C'est là où bakobanda ko se méfier na ba biloko na ye azoya na ye ango oyo Hippolyte Kanambe azotinda ye je ne sais pas. Ou bien azoya na makanisi na ye moko. Donc yango wana
vraiment nasengi na bino oyo aza na posa ya koparticipe na marche wana biso ba oyo tosali oyo ekoki kosalama mpo bino bozala komarche na lolenge oyo bino bolingaka nyonso oyo bakongole balingaka ke marche esalema tolengeli bino yango me esengeli siko bino bakongole bosala effort ya kobima ebele mpo tokende korevandike badroit na biso etanke bakongole epai ya ndeko na biso Félix Tshisekedi ezali ya bitumba te nasengi mpe na bakamp adverse ke bino bozali kosoutenir kulutu Félix Tshisekedi boya mpe na brutalité te mpo brutalité oyo bokolakisa tozalaki nango posa ntango Hippolyte Kanambe obe na minute Hippolyte Kanambe azali kotorpie meme mokonzi na bino na kinga kati biloko oyo esalamaka te na bapays normal ex-président Allô? Oui, jamais jamais esalemaka na bapays normal ex-président aza kobengisaka tous les jours le président en exercice. Mais le président en exercice, c'est un chef de l'État. Et l'ex-chef de l'État reste toujours ex-chef de l'État, sous ordre chef de l'État actuel en exercice. Yende Moutou, chef de l'État en exercice, akobana kobengaka ex-d'État, ex-chef de l'État, que yakana nous likambo yo na moni comme ngana na l'espérance mingi te ya kotalela nga to solola na makambo yo salaki ndenge ni comme un conseiller comme ancien mais oya biso ami pesaka lokola mwana mwasi baza kobenga ye mais soki ozokoka likambo yango tika yango tikela yango peuple congolais asala musala na ye tomesana na biso kokima bambangu tomesana na biso kotambola na bahiver tomesana na biso kosouffrir tikela biso souffrance wana mais pourquoi venir intercaler biloko oyo kosala yango ti yango wana nazosenga bakongole boya ebele bolakisala mokili mobimba ke toza d'accord te tokozala d'accord na Félix Tshisekedi soki azwi engagement na biso ngai naliaka biloko na soni te ngai bamanipulaka nga te jour Félix Tshisekedi akodeside ke biso na barwandais lumbe mote na kosoutenir idée wana mais soki azosala kibolole na ye oyo azosala wana na kotikala jamais kosoutenir na kobenga peuple congolais tokende kolanda ye mbangu yango nazosenga peuple congolais bobima ebele tokende kuna nakanisi bato tu bazali kolanda nga bato tu baza na nga clair de yango wana nga nazosenga na bandeko na biso oyo bazolanda nga lokola le général Luizo Bolemba bonjour namoni appel na yo namoni message na yo namoni message ya ndeko na biso Didier Makoyo merci moya kotanga nyonso ezate Ted Becker namoni pe message na yo enfant du pays namoni message na yo moya kotanga ma message nyonso ezate nazozela soki okoki kobenga yo moko par téléphone na ngai ezali 07 51 57 77 10 à partir ya wana message na yo koleka soki ozokokomela nga natanga epuis na bana kotransmettre message na peuple ekozwa biso mwa temps ekoperturbe ngai na ndenge tozokende na idéologie na biso ya sensibilisation na mobilisation mpona le 11 oyo vraiment nazosenga na bana ya Congo né ou grandi ici na France na biso toya biso tu Congo eza mboka na biso mutu na mutu a revendiquer ba droit nabo mais na kosenga ngo eleka pacifiquement mwana Congo moko te asimba moninga na ye soyo bomoni bato bazokende kobetela Félix Tshisekedi maboko botika bango mais biso tosala musala na biso bango ba déranger biso te bino bo déranger biso ba Congolais tokobunda te mpona mboka na biso soki bosali acte wana ezali acte moko oyo banguna bakosakana na esprit na biso bakoyeba ke tolongi bango todivize bango babundi mais eloko munguna azali kozela nde yango wana
Mais bandeko mususu ti sikoyo nano ba comprendre te. C'est pour cela que je vous avais demandé, mes frères et sœurs, que nous revenons un peu en arrière, nous retournons encore en arrière pour total bitumba na biso ezali nani. Bitumba na biso ezali te mongo abundana mutetela te. Bitumba na biso ezali te ke muzura ke bundana muzimba te. Murega ke nego bundana mushite to aba congolais. Bitumba na biso ezali biso ba congolais to bundana ba étranger o baza ko bloquer richesse mboka na biso ba lingi ba boto na biso mabele. Mais ba sans esprit, ba petit esprit baza ko bimisa maloba mabe. Ngana benga ngo ba petit esprit. Tango yo zo okomi komi mona neti yo ndeko na yo akomi na pouvoir, yo komi komona bokomi. Donc il faut que se battre loko wana etikala neti ya bino, mais ce n'est pas ça. Ce n'est pas ça. Munguna sakana esprit na bino azotinda bino na nzela violence, bino bana ekolo moko boke bunda. Nde place na mona ka batu ebele baza ba sans esprit, ba petit esprit. Ozomona batu bazolinga ko évoluer te, botondi na ba haine. Jamais vu. Bana ekolo moko na niveau ebisto komi niveau au République démocratique du Congo est traversé. Ozomona muyombe azana mwasi na ye we mobali na ye azali muto Équateur kuna na Bujala azangwaka. Ozomona oh non muzura moko mwasi na ye azali mutu moko azali mutu ya fesh azana muyaka. Mais sikoyo na niveau wana ti lelo bozo raisonner tribu, bozo comprendre te que non biso étape à tribu et c'est l'équipe. Toi sur la étape à tribu te to comme une étape à nation. Toi sur la étape wana te au mona musoeli moko boya vandi boya ah momina ya mongo. Et vous ne comprenez pas ça que non étape o biso ba congolais tout ça nango et comme ba étape lokola ba France. Et comme il y a France, France va y avoir sous tegeno, na nordiste, na breton, maramwana na France existe raté. Oh na mutu qui non. Baza ba français. Ndenge mongo na Congo na minito. Mais batu mususu ba petit esprit, bazo kotsa kaka manzaka na bango, ba utana kaka ba intérêt na bango. Oh ikolo na ngai. Non. Non. Ozo mona pe mutu ozo finga matamaskin boye ozo finga kaka Tshisekedi pona intérêt ekolo na yo moko. Non. Essence moko te. Bimisa ba argument devoir makambo fe kofinga sana tina moko te. Ou bien ko bimisa makofi. Non. Ba bimisa ma kofi soko bo mona ke mboka na biso zo kende. Wana bubimisi makofi tango kombeza ki makomba bozo mona baba be bazo bunda gauche à droite na boto balingi bacha mbiringa ndelo nazo bangelo kote nazo bangelo kote ponga na ebi muto sana bukoza Congo na minute oyo na modèle oyo azo yango za Félix mais to benga na kaka e politique nambe nanu après to aussi ça Félix makamna e to vendre sango na mesa ba congolais to ande kidiba boko beta pe ki shondo Félix bolandeli kaka politique nambe papa na barubero na soki Moïse soki nyarunga pakata to silisi barrière munene kota ba Rwanda Uganda banini papa mira mulai lokola ya Berlin ya kolega kutu Berlin ponga na bulaka soki lelo pesa Congo to fanti masolo ba nyoso buzobo no yoko accord moko boye bazo signer soki ba ronde ba wana buzoba. Félix Tshisekedi a posa ko signer accord ta moko te na armée moko te parce que ba soldat baza na Congo soki apesi appel ke bana nyoso Congo le rekoki po to kende ko bunda na ba étranger boko mona biso nyoso to ko s'enrôler biso nyoso to ko s'enrôler to kende bunda na ba Rwandais to silisi pe boulot to oya kotika la tikali to tongi mire ya mulai. Après mire 10 mètres benza ya bamabula minene to sauter mire ozina na libulu wana okufi libela omona benza donc mire ya munene soko sauter mire tango zo kita kuno libulu soko donc soko kiti okufi libela
na libulu yango lisusu avec banini na kati ne akosakana te. Donc sauter mire soki olongi mire okuta na libulu soki ya 100 mètres. Donc kuna na kati mpe bangando baza kuna totiele bango mai ya moke bazovivre soko barwande bakosila oyo ntango bakoyoka mibale bakendaki bapesi alo tokomaki te bayoka sango na bango te bakoyaka lisusu te nde bule yango wana lelo Félix Tshisekedi kaka na role oyo wana kaka oyo ye azobatela ipolitike Kanambe wana akochange yango abengi biso nyonso bo bolobaka tro totindika bango tokomona nani akoboya nani akokende koza makambo mabele te soki lelo Félix apesi position soki vraiment alingaka Congo ndenge ayaka tambolaka aotambola ba États-Unis bafrance Félix soki azali awa lelo soki aye na France soki alingaka Congo soki alingaka Congo France eza grand monde akosinye bamasolo kaka na kati ya France awa bakosala opération commando basalaka Bokassa basinye kaka na minute oyo kaka sinye baaccord na bafrançais bayebisi yo tozokende na yo opération anaconda bakopesa bamilitaire epuis bamilitaire bacongolais ngai nayebi bapeti ebele bomona bateni nalataka bango bayelaka nga yango bakomaka meme na bakombo na nga bana bazali roi baza ebele bana bacongolais opération anaconda ole bakita na Kinshasa Félix akenaka bayaka mwanga avandi na village ya pere na bango batindiki politique Kanambe akosinye eza nde motema mabe alingi Congo te soki aza na amour ya Congo akosala yango ça ne coûte rien pour sauver la République démocratique du Congo facture tokofuta yama mbongo Congo eza na mbongo osakana te soki wanisi bafrançais soki tosali tosengi basengi biso facture ya 5 milliards po tolibere Congo tokoboya bandeko na ngai oyo eza na posa mpenza abenga ngai estce soki bafrançais balobi bon, bino bolingaka ko libérer mboka na bino, on vous donne tout ce qu'il faut, vous allez nous payer la facture de 5 milliards. Est-ce que bisto roboya? C'est là na yambandeko. Allô, sœur Judith, bonjour. Allô, bonsoir. Bonsoir. Ah, papa, il m'a passé message. Passez message, maman, batunyo sur baso yoka. Ah, bonsoir, peuple zaïrois partout, bazala mon filo, bazala ndabi, son enfant quoi lelo. Biso to hanan bazaïrois te biso congolais. Ngana hanan congolais na émission. Ah? Ngana émission na sana congolais na komi zaïrois te. Alors, ah, bonsoir, papa Bobé. Bonjour. Moi bien. Tozo un message na yo. Allô? Allô, papa. Bon, bonsoir, bonsoir, pour nous, ça au plaisir, nous avons zonga zaïrois. Oui. Bonsoir, peuple congolais, nyonso. Oui. Nalingana bengaka bandeko mpona mobilisation ya le 11. Vraiment bandeko na biso partout bozali likambo ya mabele biso bato oza libanda na bango baya na kati basanganaka na mabele te surtout biso bato wana mboka mopaya alo oyokanga te tozoyoka yo bato nyonso mopaya eza lokola moto aza likolo ya nzete donc alalaka toujours na kobanga nzete kweya te soki nzete kwei akoya kokweya vraiment le 11 tozala nombre alobi te ke Tshilombo aza na mposa osauve mboka na te mais aza na possibilité te parce que makolo na ye eza lie ligote enchaîné Tshilombo azodirige eloko te azocontrôle eloko te moto azodirige mboka na biso eza Kanambe lokola batama na nzoto ya Tshilombo bandeko na nga tobosana te azosala biso mabe koleka même ntango azalaki nano visible sikoyo Kanambe aza na pouvoir na puissance oyo azalaki nango te il y a 18 ans passé parce que devant l'accord international ndenge basala passation de pouvoir à lokuta eyelakisaka Tshilombo moto aza na pouvoir c'est là oyo ezopesa Kanambe pouvoir ya koboma biso koleka ndenge bandaki koboma avant donc makambo esalamaka na miniti oyo na Congo eza koleka ndenge bandaki koleka kala bato bazoloba Kanambe alongwa babomi bandeko na biso na Afrique du Sud mikolo nyonso babomaka bato na Congo inondation makambo esalama ya somo na Congo est-ce que baolakisa yango na RTNC non parce que pouvoir échanger et l'autre mot échanger. Vraiment, s'il vous plaît, bandeko, les 11, tobima massivement.
bandeko na biso bazokotela Chilombo baamutia mabe baza balokoto bakoboyi fatigue bato baboyi kosala parce que biso ntango tobandeki kobundela Congo tobandeki kobundela tribu te nga naza mama baluba kana bareserve so moko te mpo na bana na nga Chilombo areserve so moko te mpo na bana na nga baluba na nga na bango bandeko wana bazoluka baintere na bango alors bakongole oyo totikali toluka baintere ya Congo baza motema mabe bato balandaka bango balanda bango te parce bango bazoza kutu bambongo ebele oyo Chilombo aopesa bango awuta yango epaka nambi mais bato bazolanda bato baodirige bango na bareunion na osoutenir Chilombo bazolia eloko te bozobima baboyi ya bato oyo bazomema bino na bareunion kosoutenir Chilombo bango bazolia très bien tosauve mabele eza likambo ya Jitunga bwalu bwa Jitunga. S'il vous plaît peuple congolais le 11 to se disposer vraiment tant na biso mpona kolakisa Chilombo tolingi te protéger binemi na biso tolingi te ocracher sur 12 millions de morts na biso. Et puis papa obele ngai na bolobi oyo Chilombo so asauve Congo Chilombo aza na besoin osauve Congo te papa aza na besoin mer na ye na bato nyonso bakoka kosala mosala te oyo bazozoba mbongo azopesa bango baza na soutien ya peuple congolais te eloko moko echange te bapesi peuple oyo bazolanda bato oyo bazomema bango na bareunion mpona kosoutenir Chilombo bato oyo bazodirige bino na bareunion bazolia bambongo ebele baomema bino lokola bamalanda ngombe. Naza d'accord na yo sœur Judith parce que nga nayebi ke na bitumba oyo tobundi pendant des années botala bilongi wana lelo oyo ezali kobunda ezali koloba mpona Chilombo bokomona bango tu bazalaki bachomere na Paris bato ya Paris awa bamosusu bazalaki kobeta basheke donc bazwi trou na bango ya kolia bambongo batikala jamais koya na combat au moins 2, 3, 4 combattants oyo bamipesi epa Chilombo nde bazobimisa bango mwa liboso ke bao bakombata non le reste nga nayebi bango nyonso nakotanga bakombo Claude Mosai bana sont des escrocs donc bato wana nyonso nayebi bango nga quand même nakole na mboko nayaka na mandefu te nakomi na mandefu ya pembe nayebi comportement ya bango tout mais bato wana nyonso ndenge nga Sœur Judith alobi baza na bango baescroc baza kobenga bino bapesi bino ba 10 euros ba 50 euros peut-être kuna epa Chilombo babendi mwa muku wa gaya bao libere bino na ba promesse o misale komonana boyena lukuta na lukuta donc yango wana donc Sœur Judith na sepeli na message naza ko continuer là na sali 1 heure déjà naza debout naza ko mobiliser kaka biso nyonso tokutana parce que camion ekozala na place Stalingrad ndenge nazoyebisa bato nyonso regroupement mususu ekozala donc boya ebele mutu na mutu aya ko revendiquer mabele na ye sikoyo biso photo pousser tala azala lié te mama Judith etali biso te biso nde to pousser Chilombo na raison na biso que non mabele oyo lingi koteka lisusu mbala mibale ndenge Mzee Laurent Désiré Kabila tekaki yango mpo akota na bafidele na ye teka mabele na bino ya kabeyaka mwanga mutu na mutu aorevandike badroit na ye omoni ngai soki oza président ya Congo olingi osala likambo ya Congo sa koconsulte biso nyonso zwa mabele na yo ya mboka na yo ya région na bino na bato na bino baosoutenir na bino boteka tokokipe bino te boteki par na bino bobana kobunda na bato basombi mais koya na parti na ngai ya Manyema te na Kasongo komeka kutu te na kokoma kutu te donc komeka mutu na mutu atende na mabele na ye nayebi yo kasi ateka makambo na bango mutu na mutu omoni nde naobelela boye nazobelela mpo na parti na ngai ya Manyema na Kasongo na Buzura mutu akoma kutu te mpo na makambo wana mpo kokoma siko mutu na mutu aobunda kaka territoire na ye mpo soki bolingi mpe topanza Kongo yango na morso
tokobimisa ata 17 millions de république mutu na mutu biso bazura tokozwa déjà biso ya royaume bato nyonso oyo baza basima na ye tutu bato bapesa bareunion na Paris papa babe bamiyibi balokoso toyebi bango mama bana kokongola awa bake kopesa ngaka na osenga na kini tomona batiango na bapoche na bango mitie ya mabe mais ils vont payer toyebi bango mama na bango mpona Congo no mpona UDPS non ngai nalingi na Serge Judith Serge Judith nalingi natuna o question Serge Judith Serge Judith mutu nyonso azosoutenir Tshilombo azosoutenir Kanambe mpo Kanambe nde moto aodirige mboka wana Serge Judith nalingi natuna o question moko mpo toswanaki na pacheli likambo ya mbongo wana bino bato ayebisi nga ke azalaki na mbongo te eloko moko te bozwaka kaka 800 euros o mpona nini nakoloba yango na télévision o nga akenda na mbongo ya komba ngabi bozwaka 800 euros ngai bato bazobenga ngai nazotinda bino nazotinda no nga nakongolaka mbongo te okende kopesa pacheli oyo ozoexplike nga 800 euros donc ekamwisa ngai nalobaki un jour nakosolola na Serge Judith parce que bango tunde bazala kosala mosala wana mais ekamwisa ngai wana vraiment etozalaki na gare du nord biso tu baforce ziko bato ebele tozalaki ebele wana serine tozosolola oyo nalobaki keno tobeka nano kokurta ye bandeko na biso baya taliban tosolola na bango nono totalisa bango monene na Congo na likambo oyo Félix asali na ndenge bango bazosala ndenge bazosoutenir baomona kaka bozosoutenir politique Kanambe parce que baaccord wana ezali bato mibale basangani batango bosangani boyeba ke mutu wana akomi mutu na bino pe tango bino bozondi est-ce que bondimi kozala na politique Kanambe nde jour yango tokutanaka tosola na McDonald boye likambo pe ya mbongo wana ebima siko est-ce que eza solo mpenza bozwaka na bino eloko te allo papa nga azala mpo otanga bakombo ya bato te naa na defo mona vi na nga mpo na remarke moto amutia mabe nalimbisaka ye te mais nga mpo nabimisaka meme 1 euro na nga na ntongo nde nakendaka kosala mosala nabimisaka mpo napesa UDPS te nabimisaka parceke nalukaka condition na mabele ya bakoko na nga navanda na mboka mopai eza lokola na likolo ya nzete mais moto ayebaka na mbongo ya bakongolais akozwa réponse na ye nga na kuna te nga to napesa mbongo na nga nasina libera maloba na nga nasina saka na bandai kobima mpona kosove mabele na nga na bana mboka na nga na petenie mpeka baotambola makolo ngulu nazaka na posa solution ya mboka wana na na ntango tanga koma mote na publicité motu te me nga soki natelemaka nataka 10 euro to mama na nga ya mokolo na bandaka komema ye taka 10 euro namona mama wana nazalaka nga moko omona makambo na bango loro baodefendre mabele ya bakoko na biso mais soki baodefendre baintérêt l'avenir nous donnera raison la vie continue toza na sa mabele oyo bato mosusu bayaka na basentiment mpo baoya bacommerce baoya koluka baintérêt mais eza na bato bayaka ya solo na motema na bango mpona defendre mabele wana nga nakola na Goma naamona este sefeke nasala makambo na motema na nga nyonso esala nga makasi nde baviolaka bana donc nasala yango te mpo na sentiment mpo na yaka koyiba mpo na ana ndeko na politique ya Congo jamais nasala yango parce que j'ai grandi à l'est na susi na pasi ya motema na nga nyonso yango nabimaka yango nasalaka tu mais oyo yaka na baintérêt soki nga nanyataka makolo na nga nabilisaka mama na nga mokolo l'avenir nous dira. Est-ce que message nini ekotindela na bandeko na yo ya este oyo bazalaka na pari ata na swahili babima ebele vraimen bandugu yangu bosi yote banduku ya Nord Kivu ya Sud Kivu ya Ozai tutoke nje abachezake na budongo maneno ya budongo nzo batoto bayebi kona viole kule biko watoto yetu bayebi kona uwa kule biko bandugu yetu tutoke nje si abote tunatumikaka nisi taenda kukazi si abote tutakuwa pale le 11 mutoke kabisa baone kabisa bakongomani abiko d'accord na 3e mandat ya Kanambe iko nafanya 3e mandat kwetu banduko bayabiko nasema mukue tusoutenir Tshilombo banayua mukonsensi yabo banadanganyaka batu abadanganyake confiance banayua ke Kanambe iko nafanya 3e mandat ku Congo tutoke sie wote bakongomani mina babembeleza mungine yetu iko naenda Banyamulenge banasema biko bakongomani mimi nikomaliaka Goma Bukavu
tia unaka tribu moya kule bana baitaka bakongomani tutoke kabisa, tukuye tuoneshe dunia ke tunakatala troisième mandat Hippolyte Kanambe. Asante, Mungu awabariki. Merci mingi ndeko na ngai, vraiment na pasi na motema nakanisi bolandi Sœur Judith bomona munene ya République démocratique du Congo, bomona la valeur de la République démocratique du Congo. Ma sœur, je l'ai connue, ça fait des années. C'est Naïba qui est une très jeune fille. Mais je n'ai pas fait révéler que Aza mutu ya Maniema te, Azali mutu ya Bukavu te, Azali mutu ya Goma te, Azali mutu ya Kinshasa. Donc cela veut dire Congo, eza lisusu te Congo bino bokanisaka ya batribi. Eza lisusu makambo wana te. Bomoni ndenge Sœur Judith alobi Swahili. Nani akoyeba ke azali kinoise mu Congo, mais azali koloba Swahili po azana susi ya mboka oyo akolela nde epai ye ayebi nde munene ya Congo yango wana. Lokola babiso ba oyo tobotami na Congo wana, toye na Kisasa bana mike, toyebi kaka Kisasa nde mboka na biso, ke ce soit tobotamaki na ba province na biso. Mais tant que bapara babemi biso na esika oyo tomoni ba camarade bandeko na biso ba kinois, ba frère na biso tout ça ba kinois, tokoki kolongola makanisi lisusu keno tozali bato ya Maniema, tobanda kobundela ka Maniema te, nakomi kobunda pona Kisasa. C'est ça la République démocratique du Congo. Mais mokolo ba tribu nyonso ya Congo ba comprendre valeur ya Congo, nde mokolo tokotia Congo liboso. Alors ba Congolais ebele bazana na bakidiba, bazana na kidiba ya makambo oyo ya mboka na biso. Yango naza ko belela baninga na ngai oyo bazali même ekolo na Kulutu Chilombo Félix botika makambo ya ko soutenir parce que je suis régionaliste, tribaliste ezana tina mokote. Vaut mieux ozali ndeko na ye mais apporter-le ye makanisi ya malamu. Mais si quand ndeko na yo azoko kota na potopoto kozindisa ete parce que na utaki kolanda bandeko nanga mususu na ba radio mususu na ba télévision mususu baza kolobela makambo sur le tribalisme. Oh bomona Congo comme un système soki mutu moko boye asali mabe soki azaka kata ekolo bukamati busangisi ekolo na mobimba. Non, Congo za na système wana te. Soki ndeko na bino ya tribi na bino asali mabe, bino moko bakolo tribi bo dénoncer ye, mais bo soutenir ye te. Soki bo soutenir ye, tango batutu bakotimbela ngo bakotia bino nyonso na saki wo, nde oyo ezosalema na epai ya Chilombo. Parce que la majorité bakozo ko soutenir par rapport ya tribi. Ce n'est pas bon. Et vous êtes ses frères à lui. Donc bino nde boko sauver frère na bino boko loba non. Et si kao un frère na biso tolingi to kabona na bandeko na biso ba Congolais, vome to sala boye tozonga ndenge tozalaki totika makambo. Mais c'est là où il y a un grand problème. Nauti kolanda message ya ndeko moko awa atindelinga message akomeli ngai oh non Muzitu Failu baza ba miyibi bazora mbongo pa Kabila. Mes chers amis, je ne fais pas ces messages, je passe pas les messages là parce que nazo ko soutenir Failu ou bien Muzitu be qui ce soit. Non, nga nazo ko passer ba message tant que Congolais. Ceux qui ont un message ya kolekisa po Failu ayoka yo malamu oyebi bato oyo bazali ko soutenir Failu ba émission ba soutenir Failu boyebi bango. Ngai na soutenir ki Failu étant que candidat unique ya oyo eloko esalamaki na Genève. Nazalaka ni membre ya ICD ni eloko te, mais tant que balobaki ke tosanga na biso nyonso tobengana banguna na lolenge ya baponami. Avant Félix Tshisekedi lelo toujours kokisa soki anniversaire ya tango abendanaki na accord wana biso tout soutenaki Martin Failu na kowanga na yango te. Et na vérité na bunzambe yende azalaki moponami ya peuple. Mais pour l'instant on n'a aucun reçu pour tout commissaire président de la République. Nous devons recourir d'abord à la politique Kanambe et les restes nous verrons. Ce qui Toko Bengana politique Kanambe,
s'organiser tosalema mpona ya malamu bakongole nde bayebi. Mais nga nalingi kokota na polémique na bino te. Na camion na ngai etumbamaki bayaki nasali marche na camion wana mususu baye kolanda nga batumba yango bakuti mususu batumbi yango Fayulu apesi nga ni 1 euro te, Muzito apesi nga 1 euro te, mutu moko te, à part bandeko na nga bakongole batindelaki 50 euro awa 100 euro awa esalaki nga 500 euro na kamati mbongo yango pe mokolo oyo basingaki tosala soulèvement na Congo na pesa bandeko mususu ndambo bayaka awa mama na ngai de boulonné alekaki tosangisaki mwa 100 euro ekendaki epa na ye mwa 300 euro mususu etikalaki ekendaki na mopanzi ya bato ya Congo et le reste toorganisaka na biso bamarche. Alors ndeko na nga je suis une victime comme tous les victimes. Kokomelaka nga ba message na yo te ke yo ngai nazo non bapesaka nga eloko te. Même marche oyo tozoko organiser nasengi bino mbongo pe te bokomona biloko nyonso kozala eza motoki na nga moko mpona Congo na nga mabele na nga. Alors ndeko na nga toza quand même na respect na makambo tosala. Moi je ne suis pas un mendiant, ceux qui nazaki mendiant na kokende à gauche à droite te ponga na kende pa Félix Tshisekedi puis na nga kota kuto makambo combattre pona le mbongo pa Félix na yebi circuit na nga na kende nga moko kaka na funguli ka deux portes na moni viebo na songi na nga na kisasa na koti lar na nga na vandi bino kutu ne bozo kende bosala le ba marche bo betele ba jalelo nga so na posa ko kende le mbongo pa Félix na zana tango betele maboko te. C'est un grand frère à moi. C'est moi qui vous dis, je sais comment je peux entrer dans bandi olia. Na vandi et puis na kotika la jamais ko betele maboko Félix Azole Gabo ngana so ka ole Gabo ngana na Jaguar na ngana utambo mpanzi. Mais na lia kalar na e. Bino nde mo mi boma. Bayuma. Et bozo ebsangao Muzito boza bayuma. Ngai na kosala ngo jamais. Merci beaucoup bandeko. Merci beaucoup bandeko. Nazali ko continuer na bino, nazali ko mobiliser toujours, na gani si to komi ko chité et repoussani lobby misale zali to ko sala sur vidéo mususu lobby message oyo e komela ba congolais nyonso place tout bozali boye sa bandeko na bino marche oyo ekoleka le 11 ezali marche ya bagarre ezali marche moko ya kokende ko signifier Félix Tshisekedi ya koyebisa ba acte nyonso asalaki aza kosala pe oyo asalaki ke biso ba congolais to sepelité. Voilà, étant que congolais fallait ko sala la biso boye yango wana na butu ya lelo na tiki bino na maboko ya fumuki mbangu na kuta na sous na bino lobby to continuer ko mobiliser peuple congolais. Boya peza ebele mutu na mutu aya na revendication na ye akende poto ndima bango alo papa babe oui poto ndima bango ba makasi to ba na pota bisumba to bunda bango ba kende ko bundisa mokonzi ya chef na bango Kanande kilo mbotanga uta voyage kenda na kingankati kanamba fuko nsaraye mabolongo na sema boko likolo to ba na pota bisumba ba kita Congo bango ba lobi kilo mba peza ba sala atini ana na diaspora bakita Congo va s'installer na bati na bana na bango bakita Congo. Merci Sœur Judith. Bakita Congo bakende kobundisa Kanambe oyo afukamisaka Chilombo bango mpe bazwa bati na bana na bango bakende kosinstalle na Kinshasa poto ndima bango po bango bandimi ke Chilombo azwa pouvoir. D'accord bakende kovanda na Congo penda libela na bati na bana. Comme ça, tu vas confirmer. Merci, Ndeko Judith. Azalaki na biso toujours na ligne, na kanisi boyoki, mais na kosenga na ba Congolais bo apaiser, mutu na mutu asala démarche ya munene pour Félix Tshisekedi tango akoya a sentir que peuple congolais d'hier et d'aujourd'hui baza différent. Ya kala bamanda ko manipuler bango, mais ya lelo baza ko manipuler bango ti. Bazali tout droit au but donc bakoya ko expliquer bakoya ko marcher pour na makambo oya salaki bango et soki botie pression na lobaka toujours beaucoup tia pression wana ekozongisa ye na nzela ingeta bandeko ba bolingo butu malamu. Je vous remercie
tokomi na suka. Serge Judith oza na likambo ya suka koloba? Non papa napesi bino kaka bonne soirée message na nga suka kaka bato baza makasi mpenza oyo bazondima mpenza Tshilombo aya na pouvoir baadepta Tshilombo s'il vous plaît lokola bino bozobenga biso tokita biso tokita Kinshasa te mpo tozondima te ke ndeko na biso azalaka na pouvoir alors bino nyonso bato oyo bondimi mpenza ke Tshilombo aza na pouvoir 100% bokanga bisaka na basi na bana na bino bokende kosinstale na Congo wana nga na kondima bino très très bien botika koyengayenga na Paris na Belgique na États-Unis na Angleterre na Afrique du Sud bozonga Congo na basi na bana po mwana mboka azwa pouvoir nga na kokita na nga te parce na mutu na nga nayebi ke Tshilombo Kanamba azobeta 3e mandat e nazokonteste yango babonne soirée na biso nyonso nzambe bakoko abatela biso. Merci beaucoup Serge Judith. Allez, bonne soirée.